Yakana mama wana. Baswa kiyo, nani mama wana. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, n'a déclaré. Il fait un son négatif et a ôté. Et a détruit. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, n'a déclaré. Ma kila na Yesu, et ganga ponayo. O kangolami, service na yo, et ganga ponayo. Au nom de Jésus, to sameli, amen. Bon moni. Est-ce que tango alongwe na ndaku na aye ko swa mtu hawa me aswa ki protocol eza yete eza esprit wana me esprit yonso elukaka nzoto ya kokota misela na yo na tina kote na sama bele na zo luka na boma ko physique dao ata awa ata sa Dubai ata na Dubai ata na Dubai dao. Ah, dans le biscuit. Nani azana Dubai. Yeah. Yeah, moi, moi, so, bo comme si na Dubai denge nini. Na sacrifice ke kuna. Kuna na Dubai. Ah. Wapi na kuna Dubai? Na Dubai. Yeah. Musika bazo 5 minutes mona ba sele mo bilanga. Dubai. Azaat. Azawate. Azawate. O sacrifice na Dubai. Sacrifice ye. Bazo sale la milimo na ye. Bazo sele bilanga. Bilanga na yango. Bo s'enrichi. Bon bonga. Ah, so ezo pot sa yo combien? Nazo do na le côté fallait corps physique kende. Fallait kende. Fallait kende. C'est même ta qui fallait kende. O moni deliverance toko kiko banda moko moko toko zala awa ti na pokwa. Deliverance et singaka temps. La délivrance requiert du temps. Mutuazawa. La personne est ici. Hein? Et toi, les a na Dubai. Son étoile. Yes, Azana, ba parents. Et toi, les outils. Bisika. Nani azo soso la makam tozo lo bawa. Bisika ba vandeli étoile na yo. Natindi moto ya zambe etumba kuna. Moto etumba kuna. Moto etumba kuna. Moto etumba kuna. Moto etumba kuna. Libéré étoile na yo. Libéré, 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 au nom de Jésus. Tobételi Yesu ma boko makasi. Acclamons le Seigneur Jésus.